Langa bouke o animbenza ekami nyangongo ya ifoku yo moto wachi ekami moteme kamio polange baoi emilani tolebokele animbenza ekami emila wetole bokele animbenza ekami bosoko sanga ona boya deslo pinga merci Nabino Banso au Bosoma Fidélité pour la Kolanda Biso vraiment du nolo soit officiel de la sigle Bandokolamba vraiment te possible de beauté Bino Banso Bolanda Biso pour la Nanzela Simba Bambate Salima Mokole Belé vraiment tout ça pour y arrêter l'émission de vérité mais l'autre est vérité plutôt toyeli à vérité.com wana banzi ba moko bala bila kabo comprendre et faire kotambola tambola mais le lot est opinion de journaliste pour nini ba panzi sango bazali vraiment la mosala makasi ya kosala mini na République démocratique du Congo na maimanso bazali koleka yango lelo vraiment toyaki poto lo bila zali ngai moko te nazali pela mo panzi sango oyo pe akose présenter liboso la bino na banzi motala ki biso pela mikolo leki kasi lelo suto zongi po ete tolo bakaka to panza teke pona oyo Félix Aboussa na République démocratique du Congo na kamala bomboka et si on voyait que vous alliez belé à Kolanda Biso et ça sur un bino Naomi la Colombe beaucoup continuer toujours pour s'abonner na Banabilaka TV na moni déjà vous avez vraiment que s'abonner vous Landa Biso vous aussi qui biso ba commentaire et bobo ça n'a pas été que s'abonner à na katia chaîne bino du loloso et que ça la biso vraiment bien beaucoup continuer toujours pour plus ba commentaire na bino les loto kolobela maitali mboka mais na utika nanu mama asila ko banda kotalisa maizo de kanakati ya République démocratique du Congo et ya kopesa nga suma libato ko kundola po ezo sa biso pasi mingi na motema mitema ezo zoka ni ezo de kanakati République démocratique du Congo les onksi maluba na mai mama merci beaucoup ndekolanga ipenza mopanzi sango awa vraiment ezali kambo ya mama na mwana te kasi ezali bongo biso nyonso totangaki kelasi pe lelo tokomi bapanzi sango c'est que toali ba collègue ya solo respect ezali merci encore une fois pour la koyeba ete nali mama ya solo nali mama ona bota yo kasi na mosala pe toli kokima kala na kulu c'est la sima ya tango pamba te oyo komona ngala komona oyo kosala ngala kosala yali mama lo bate biso to bakaki mwana mokia betaka pe mbunda bakolo bakobina ça veut dire qu'on a qui mosala opose à mopanzi sango o ezole kale ona Congo na ebité to bena ya monini la Colombe na ebité to bena ya monini pambate na lisu langa penza na ndenge na akotala na moni ete Félix aende ko bomba lisu mboka ko bomba davantage pambate to utaki na maponi ya mitoko to zongela ka yango te to poni tata mokonzi po to bengala nde tata mokonzi oyo azalaki ya kala oyo ezali bongo Kabila mais ye akimi na kulu se yango na lombango akwei banomaki ete na examen azuite asali ba test to azuite ba ye kopesa ya kopesa alors c'est comme injonction ba kopesa ezali nde boma Congo ezali nde tambwisa Congo litengu ti Congo kele kokufa alors na yebite soki bino boko mona ndenge ni na ngambo la bino tamsu bino boko mona Congo eza malamu peut-être lisu langa na ko mona malamu te mais na ko mona pe la Congo ba yi politique ba alite ba parti politique tout eli la Congo eli ya miibi ba parti politique tout au monde telemisi bazui bandako po bazui ba misolo ya kotonga bandako ba komi ba bebisi ba lopango ya bato la koluwaka na balangi ya lokuta pamba te soki ezaki ba parti politique ya solo mbeto moni pata mitema ya bato ko bundele ko Congo po bali ba congolais kasi siko to ko mona ba congolais so ba komaka ba paya de ba olo so to ba congolais bali ba paya de congolais ya solo etikali ka ngai po ngale munga ko ba solo soki de kolo mutu bala mwalite siko to ngai na ko lingande to bunda la ko bomba te nako ngane to bunda mais ngai moko ndela ko bundisa ekolo te po ngai ben opinion nanga on a ko beta mongoloto et alinde to bunda si tu veux la paix tu vas préparer la guerre les angate mutula lobaki adage voilà moto amona ki ke pozo kimia na esengela bunda mais c'est ko biso kimia lite olia te eloko moko te bolelo Félix tala na temps ayeko boma gouvernement ti pas ko ko boma assemblée parce que ko majorité te bosiko to kota bololenge nini ko mopanisa oye lobi batanga ezana bana mususu bakendaka kelasi ata zui diplôme te mais azomata classe et mayele o bapesaka baninga ntango bazotanga na kelasi ntango ya kosisa kelasi wana asisi kelasi akei kosala mosala esika buzoba emonana vraiment
esika buzobe monaka oyo tozomona na kati ya politike ya mboka na biso eza pasi mpe mawa parce que moto atangami kozala mokonzi ekolo azosala mosala ne ndenge esengeli te ntango yo omoni ke okoti na kati ya pouvoir omoni ke makambo oyo ebandaki koleka eza yango te eza na posa ya population eza na posa ya bayimboka oyo babengami bana na ngai population na ngai bazala malamu okobanda osala nini longola na mutu yo lobi bakangaka yo longola na mutu aza pembeni na oyo azokoetufe yo ye bakangaki kaka lokuta ye alobaki bakangaka nanakangi bazokoetufe ye longola na mutu abandaki koetufe osali 2 ans étouffement wana soki étouffement pende étouffement mais eboma o déjà mais yo oza étouffé okufa te ozovivre kaka étouffement naloba te lokwayo wapi étouffement lokuta étouffement kolia étouffement komela ovoyage bamilio nyonso wana okita na bavoyage na bamariage baanniversaire yo kendaka kaka oza étouffé te kuna oza étouffé te waka étouffé ntango ekomi makambo ya population okomi étouffé bazoko étouffé mo osala mosala bien eza te bayebisi yo nde opanza nini ensemble opanzi siko wana ordre batindi yo panza kwesa gouvernement okwesi ntango bayebisi mpe kwesa ensemble okwesi yo moko nde oza bongo na ndako nde otiaka balwa te na ndako nde nzela aza na autorité aza autorité te akotia lwa wapi ye mutu bakambaka yebisika nyonso ye akotia autorité pouvoir donné par le rwandais akotia autorité nini yango emonana parce que so ozalaki mpenza ozalaki na autorité yango kovanda 2 ans te opesaka biso badiscours ya ba 35 secondes ya ba 37 minutes te toza na mposa promesse te population ezosouffrir biso to tolekaka boye na baetandoki mpona kolobaka tolekaka te mpona koloba bato bazwaka sentiment e mutu mosusu azwi commentaire afingi te kofinga na bino eza bien mais bino mo bovivre na réalité bacongolais bazomona classe eza malamu te bafinga bo bakolabota bandeko barwandais sentiment esali classe eza malamu te vie sociale ya malamu te lelo na oya boye na oya mosala namonika mwana moko ya mokie boye aoteka cash ne oyo bolobi biso ke coronavirus tout le monde doit porter le cash ne coronavirus mwana mokie boye so mwana na pesi age akozala ba 5 ans 6 ans pasi eza na mboka mpe bakomi kosukola yango batie parfum batie oyo tobwakaka na bato balokoti basukoli batie yango parfum baetekela biso microbe sur microbe mpo ni nzala amoni ke soki alobaki kosomba na 1000 francs nake somba 1000 francs ya olia te vaut mieux asala recensement ya kolokota ce n'est pas bien bino bobengami etange bozala badirigant bavota yo te ozwa bokonzi oui ntango ozwi bokonzi salama ekosepelisa population parce que ntango okolinga bavote tu population otala abo balobaka tala nsima azonga mutu population atali mpe nsima azongi mutu abi te mutu oyo malgré tovote topesa deuxième chance yo deuxième chance ozwango wapi okozwango wapi ata eza na bato basalaka mwana soki atangi batangi o te mwana va passer kasi fo kaka 60% batali te mwana oyo na courbe azalaki excellent na courbe azalaki excellent na courbe azalaki excellent problème nini na yo problème nini na yo zonga mutu te oza mwana mboka yo komi lokola barwandais aza mwana mboka te ndeko Mose Laurent Désiré Kabila azalaki mwana mboka na yibo maloba ndeko na ngai tokoloba oyeba journaliste bato baza censé sikoya kobikisa mboko pamba te bapoliticien badétruire mboka soki mpe biso bapanzi sango tokangi lolembo na biso na kati tolobi bosolo te tobomi lisu mboka oyo nakoloba yango papa Antoine Tshisekedi azalaki aza mwana mboka mais mobomi ya yambo yali peye mpo alalisaka biso pongia babebi alalisaka biso pongia babebi ozoyeba te ke balobi héréditaire ena makila mosusu maladi mosusu oyo ebelamaka na bafamille okomona ekolanda bana bana eyali mpe na bafamille mosusu oyo bazali na mwa lolenge moko ya mwa virus na kati na bango ya bandundu babotaka balbinos okomona bango na famille na bango ata babotaki bamindo mais soki yaki na bankoko na bango balaki na baalbinos okomona
bakobota bango okomona forme na bango ekobima ta musu na misu ta musu na suki ta musu pe na loposo donc bakorate te ke babota mutabongo héréditaire oto okomona lelo est-ce que ebité paka Etienne Tshisekedi tango Mobutu anomaki premier ministre abomaki pe biloko mususu ya Mobutu alobaki premier ministre akoki kozala dirigé par mokonzi mboka te ye nde mokolo gouvernement yango monaki kotiele maboko la poche orgueilleux et ali déjà simbisi ya mabe mwana tango aye koboma oyo tata asalaki alobi sikoyo ye na tango la esengeli ministre premier ministre ayokela nde bokonzi mboka okelongo bani bongo te donc ye kocontredire nyonso tata na ye asalaki aboyi indépendance ya premier ministre azala mokonzi ya gouvernement ye alingi sikoyo azala mokonzi ya gouvernement ye anomaka tala président de la république oyo ya soni akei konomele biso na kati ya parlement eloko esalami te ye akonome azonome en que qui aza konome lokola nani tala lelo abomi gouvernement nyonso pi tokolela te ete elo ezonga mais lelo gouvernement esali nini elali lokola gouvernement elali sikoyo boyebisanga bakonome gouvernement mokolo nini Félix ekoyebana te bango babandaka ezaka ndenge basalaki bakangi zando ti bakangi zando le 20 moko bafungola ngo bayebi bakoloba te zando ke libela wala zando te kami yebani te bango moko bakolo zando batekaka na zando batiki yango bamama bapapa ye bilenge bashayere yango bageni obino bomelaka bajeje bamoshoro bachikata bwaka elobi yango la colombe etungisaka be mituna bino nakokende kosala baviole nakokende kokataka biso maboko to esalisa mituna bino mpo bokata bakonzi wana maboko yobeli mosoro omeli eloko esali obongola tour me bakangisa ndo bima birongo bilevandi kimia ezwa fe po babanga mpe bino bovai na bandako bokobelela bobimi libanda na prince po ete boteka biloko botie suvi na bino en danger bokoteka mpo na nini mama na kati yo maloba te soki nde aza bongo nde baza bongo soki babengi bango bapesi bango ka ba 5000 bomarché bakobosana ke bakangela bango zando yango pasi ya mboka moye mopanzisa bakobosana ke bakangela bango zando esika bazwaka mbongo na bango esika bazwaka mbongo oyo bafutilaka bana na bango bakelasi kelasi yango nezi ya kokufa ti d'autre part nanu baparent ngo mpe nanu baza nao d'accord basepele bango babi ata kelasi ekangami esali biso mpe babie mpo tokaki na biso na misolo kofutela bana klasi te bodétruire éducation ya bana bino boza conforme bino moko baujala na bakuluna bakobala koyiba bino mbongo na ndako parce que boapela bambongo akolesa bango te boyebake moto avai na ndako nzala akomaka na posa bilei kolia ntango azoyoka posa ya kolia yo mama oliaka un coup une flamme mwa kotosi ne ngbele bon mwana wana siko aza na besoin kolia monga te na besoin kolia omonde okutangisi mwana moyibi bon siko baparent bon vous êtes des Congolais totelema ko bandeko na ngai message na ngai nayebisi bino ke Congo ekufi na plan tout soki totelemi te oh Seigneur Jésus nayebi te mopanzisa mosoki kolia nano pasi Congo eza ya kokufa Congo eza ya kokufa parce que biso te tokoza tolobi boye togangi boye tolobeli bakonzi ya mboka etant que population ye moko azotelema te réalisateur pardon epesaka nano mwasi na biloko totoso ya malewa po ekanga biso mwa nzela mpo bana toko tometi te nalakisa balo bamorso bakwisi oyo bakotekela biso ya kokalinga 4000 francs pesanga na zipi mo mofini kwa na sani bandeko botela pasi ya bakongole ntango tokoloba boya ngai nakoloba na bino na likambo na solo nango na likambo ya na solo nango bandeko balandi bomoni kwiso tosomi morso misatu boye bomoni yango morso tosombi boye po tolia moko boye 2500 moko boye 2500 moko boye 2500 boyebisanga sikoyo bampaka lokola biso boye nde bomoni biso boye lokola tokoki te il faut bolia boye bozana moins 10 000 francs po oyo esali biso 7500 na bengbele oyo tozosoma mpe tozolia yango ni seke po moya kozwa mwa pondu pembeni yali te mpo na nini mwa elubu kolamba yali te bon moto akonyokwa boye na etenya kwiso nde bomoni boye pasi bango moko esi baliaka boye eske mokonzi wana leke te na kwisi Félix yo na ndako na mwasi na bana bokolia boye ndenge biso sikoyo tokolia na mboko oyo mpe eli ezanga sose ezanga nito oyo bozoko saka na peuple te bo biso quand même tozwi yango
bongo ba o bazwi yango telelo hein mama salaka 100% peuple kotambola to kokoma lisala suka jideka ba oyo bazwi sikoyo mbale wala te ba oyo pe bazwi yango te bosiko bile bokolala nzala bo boy to telema bo boy to bude tumba bo boy to menga na Felix to tika bo bela monyoko oyo bango bali mbongo balingi ye Félix président de la République o ba pesa bokonzi asani anyoko la population balingi tant population akoma na suka ali bango bakomi ko niata biso loko akase lo batata na ye o défend papa na ye akufa bakoma ko niata biso loko abakayasa biso nito ko tambola bino loko abakayasa bino boluki liwa ba population congolaise bolingi biso to kufa biso to kufa te bino moko nde bokufa. Vraiment esengo engela mitema eblo TV zangonga tozala minga koloba mona mboka yo clôturer kaka pona zo mona loka koloba te pongai onjena ko panza nde batongo ba komona nga on dirait de la mikata nga moko de la victime mais makila nga pe ko ganga eza pe la tina te mona mboka on sous cette émission lokola réalisateur albitango kokia mais peuple congolais message ya likato télé. Merci na bino balandi ya chaîne na biso d'une lioso donc bon continuer toujours ko s'abonner bon moni bino moko tension eza bien te biso bapandi sango toza aposta na bino population biso tokoki koloba mais population so bino pe botelemi boza na nsima na biso liboso tokobenga na barwandais oyo bazotema mpo na mboka na biso eza mpo na mboka barwandais te toza na richesse ebele bozolia malamu te soki toteli na bopito bato bazobela bato bazokufa mpo anini mutu mosusu azobela nzala maladi mosusu eza te maladi bazobela maladi te azobela nde nzala population botelema bakonzi ya mboka soki bochange te soki bochange te population oyo akosala bino botala bamboka mosusu ndenge population abenganaka bakonzi na pouvoir biso tokotema tokolanda bino ntina bandako na bino soki otumba bino tokotumba bino soki ekopapa bino tokopapa bino. Bon continuez toujours à s'abonner à la chaîne na bino, botika bo liker, bo partager les émissions na bino, botika biso pe ba commentaire na bino. Bon continuez à s'abonner na Bana Bilaka TV. Malkamba malamu koleka kuna 100% peuple zo continuer toujours au sa musala nango. Toko kita vraiment na terrain pour na ko talisa bino maeni ni population zo vivre. Toko tie la bino bilili bo mona bino moko ndenge nini makambo zo ekana kata République démocratique du Congo. Nazong si maluba pa maman océan na habité so kaza na un mois à dire moi na mboka na temps vraiment maluba ko lobeza les sociétés soko ko clôturer nzambe kaka zo kumpamba te to kuté pour la prochaine numéro le kala Congo te Félix ko bala batu nyoso boyete plus de 91 millions d'habitants il y a toujours des morts dans est des morts subites et puis peuple congolais besoin que ce gouvernement zate abomi gouvernement pour ce quoi ça la nini bati kula le belo les Congolais non mes frères. Écoutez pour la prochaine numéro, au revoir. Emilani tole bokele animbenza ekami Emila wetole bokele animbenza ekami Bozoko sanga onaboya deslopinga